Mobali mobimba soki nasengi ye mbongo, alobaka na ngai toujours il faut réfléchir, alingaka kopose pose nga baquestion. Mbongo yango osenga, olingi osala nango nini? Yaya, ye nde mobali ya bien, ye nde mobali oyo aza na cerveau na kati ya motu na ye. Parce que bino bokanisaka nini? Mbongo nde eza na koluka yango eza facile te, à moins que peut-être azala mobali moko akulunere, akendaka kokata bato mitu, koyiba bamama basaki mpona yaka kopesa bakabakaba. Voilà, à moins kazalaka ya bongo. Mais soki eza mobali oyo akataka pongi na ye na ntongo, akekayu chaque ntongo, yaya, jamais akoki kokaba mbongo na ye na facilité bongo sans kapesa motif. 300 wana okende osenga ye, 500 wana oke osenga ye mpo panza yango na jour moko, ta mosusu eza effort akayu ya moninga ya une semaine. Ok, boyaka nde na baprojet ya bien.